JB aza individu te, ma Wera aza. Non, JB aza individu te. Wera nabengaki individu parce que déjà namema dossier na ye na cimetière. Cet individu de mon collègue, l'artiste MC Antoine Kofi Olomide, il est un individu parce que namema dossier na ye na Blo Olangi. Ngai même, yo petit sœur, nous avons des relations au travail ensemble. Tokoki kozwa baproblème, franchement, on peut arranger à l'amiable ou pas, mais soki namemi dossier na yo na cimetière, en tout cas, je te considère tout de suite comme un individu. Même cet individu de mon collègue, l'artiste MC Fally Ipupa. Ah, c'est là. Tozwani baproblème des années, des années. Mais ngape naza mutu ya mutu mutu. Individu, Kofi individu, Fally individu, Ferre individu, Bula. Cet mosusu su mpe nani? Cet individu de mon collègue, l'artiste MC Gaz Mawete, ye mpe individu, mais nakoya. Mais Gaz mwana bana yo. Mais Fally Ipupa sikoyo, Fally Ipupa normal, dans la logique, aza individu mais provisoire, parce que na te Glo Olangi lamikasa landanga, s'il vous plaît. Tozoka. Te, parce que na mema nanu dossier ya cet individu de mon collègue, l'artiste MC Fally Ipupa, na cimetière te. C'est ça qui est bien. Gaz Mawete, na mema dossier na cimetière parce que cet individu de mon collègue, l'artiste MC Gaz Mawete, il avait volé cri na ngai ya kibokolo, asalela yango chanson, yango ebimisa ye, epesa ye bafokola, asombela bamapango na mituka. Yo mokango bwakango no wapi? Kasi ah, mais kibokolo eza eloko na te, Blo Olangi. Enabi kasi te, mpo bayiba cri na yo, ezaki déjà okendeki. Kasi te. Déclaré yango. Non. Avait déclaré. Non, eza biloko na nga naloba na mission neti boye, ne Didier Nzonzo nde naza lelo. Soki nadoki, nakokende wa kibokolo. Vidi de mon collègue, l'artiste musicien Werason, mpo nadokisa motu, nauti kosilisa individu ya porte parole, mwana mwasi babengaka nani, Odile Manzaka boye, mama na leza kutu nayeba te soki azalaka mwasi to. Wera escroquanga. Wera na koboma ya vie ya kotelema. Soki Wenge Musica Maison Mère esila, Wera akoma fatigué, c'est moi mpe ngam nasisa banzoi carrière. Wera normalement, il m'a escroqué na 2002. Soki nabi na calculer bambongo na biloko napesaka ye lelo, Wera, cet individu de mokole na kismc Werason, nakoki kobotole même ndako ne wana mbinza. Ezalaki biloko ya nini? Bon, si je me rappelle, napesaka ye dans les centaines de parfums. Atekela o? Non, mpona champ. Ah. Puis dans les baparfum nini opesa Wera? En tout cas, ya ba grande marque. Bakombo nini? Nasi naloba, je me rappelle pas des marques, mais opesaka epo ayembela. Plus de 100 parfums napesaka ye. Nauta kosomba pantalon moko ya Versace ya pembe. Ye sikoyo esenga eke bazozonga, akende obeta concert mofe, balata blanc blanc. Nasombaka yango 6000 euros. Wana Wenge Maison Mère? Na Wenge Maison Mère. Naye kopesa ye enveloppe ya 1500 euros. En plus, il y avait un témoin. Témoin na? Dieu merci. Témoin na? Leni Bides. Leni Bides ka moko? Leni Bides. Ingénieur? Oyo ingénieur, mwana vieux Sek Bidens. Nzambe azomonanga, soki nakosi nazwa problème. Dieu merci, avec témoin, tozalaka ya biso 3. Wera, Leni Bides na monsieur Didier Nzongo. Biso 3. Napesi ye mpo na chant mama, album ebimi. Wana fa album nini? Na album ya, non, avant Malewa, avant Bamalewa. Album ebimi, nabimi te, nabengaki, ayambaka te. Na makambo kutu ya ye, na réclama, na réclama, na réclama, nalemba te. Mais Werrason, nalobaka yango do Olangi, soki nga nakufi liboso, abanda komonaka nga na podium ntina chambre na ye alalaka. Wana Werrason. Soki ake liboso, molimo ne kozala mpe te. En plus, oyebi te, nga na oyebi so, omoni boutique oyo Poison d'or, Toison d'or. Poison d'or. Toison d'or. Ezalaki ya Mapata. Ya Mapata, c'est moi qui a fourni les affaires, moi. Omoni bana wana, baexaucé na bagladys ngamba, bakoli na biloko na nga. Fally Ipupa. Cet individu de mon collègue, l'artiste MC Fally Ipupa, azala na bafamille na nga, mais. Nakoma ne ennemi à vie. Pourquoi? Mpona cet individu de mon collègue, l'artiste musicien Ferre Gola. Otuninga pourquoi? Parce que ntango Covid ebandaka, j'espère 2019 ou 2020. Covid 2020, 2020. 2020. Première 2020. 2020. Fally Ipupa, on avait des bonnes relations. Nasalela ye même promotion ya concert na ye ya nini, Bercy, na bacollègue na bino kaka ya média. Na kotanga bakombo te mpo na cadre ya publicité. Nasali bapromo ya kosala. Sikoyo Fally Ipupa, cet individu de mon collègue Fally Ipupa, normal, il était têtu. L'artiste Fally Ipupa. Il était têtu dans le sens parce que le moment na Covid ekomaki koattaquer, eza koattaquer population na baconcert, na barassemblement. Tomekaki kopesa ye concert, pardon, conseil ke ameka koannuler concert wana mpo éviter badanger, mais tellement azalaki têtu, abeti concert wana. Après toyaki koperdre bagrande dame neti sœur na biso Loris la Congolaise. Akizaka Fally Ipupa boma. Ezali. Bamalolo. Nakize ye. Fait de preuve que Fally Ipupa boma Loris la Congolaise et les autres. Nakize ye awa na chaîne ya télévision ya Image Prod TV. Grâce à lui yango toperda bagrande dame, baloris la Soki lelo Congolaise. Fally Ipupa porter Didier Nzongo plainte, mpe se bapreuve ke mutu aboma Loris la Congolaise. Te, akokoka te. Nakodokisa ye. L'individu de mon collègue Fally Ipupa, il est capable même de se débattre avec un monsieur licencié, son excellence Didier Nzo Mokonzi yanga bafrançais, devant des chaînes de la télévision. Sikoyo moi, j'avais plus de relations avec cet individu de mon collègue, l'artiste émissaire Ferre Gola. Nga bi soki natiki boye artiste, déjà il était abattu. Fally mpena amemaki ye. Aliaki Ferre. Te, amemaki ye. Ya kosakana te. Nga na profite na fa ya Fally, ale nabandi kodémarrer Fally, na démarrer juste naya kopesa sikoyo cet individu de mon collègue fait à l'artiste MC Ferre Gola force na ndenge napesaki ye idée asala acoustique. C'est mon idée. Tosaka acoustique abetaka. Mokolo koyamba ye, tuna ye. Aye kosala acoustique, toresi. Donc à partir de cela, ngai nayaki koperdre barelation na nga na cet individu de mon collègue, l'artiste musicien Fally Ipupa. Oyebi ke Fally Ipupa ye mo mpenza abenganga, ayebisi nga: omoni ndenge oza wana. Fally abenga na telefone. Alobi nango: omoni ndenge oza wana, natikali na barelation na famille na yo, mais yo, nga na yo relation eboki à vie. Wana Fally moto. Fally. Natuni ye pourquoi. Alobi na nga parce que okoti makambo oyo olingaki okota te. Pourquoi nga na mérité kofaire tomber cet individu? Wana Fally moto alobi na yo yanga akwesa individu affaire yo. Te, alobi na nga akwesi ye déjà. Comment ye akwesi mutu, nga na ye kotia poids mpo totombola mutu? Ablokanga na bapage. Fally abloka. Donc cela veut dire soki nazongi nga Fally, ntango bandi bakangi yango tout, je prenais des dédicaces. Donc soki lelo nga na cet individu de mon collègue, l'artiste musicien Fally Ipupa, barelation edoka à vie à cause de cet individu de mon collègue, l'artiste musicien Ferre Gola. Ferre Gola apesi nga batwasaki dila te na okotisa dossier na ye na cimetière. Tant qu'un jour eleki, na rejeté badécision, na mikitisi, namoni réaction moko te, nake na dossier na ye na cimetière. Mais ndenge ake na cimetière, Gloire Olangi, c'est fini. Bonjour public, Son Excellence Didier Nzongo Mokonzi yanga ba, le roi de Odi Chilombo, le chef de famille Pavo Sedi Peto armé, monsieur le licencié dans l'institut supérieur et technique appliqué en télécommunication et en marketing. Donc je suis là dans le cimetière. Nous sommes minuit 30. Koavertir bagauloise na bagaulois epoli mal élevé oyo nazobenga un groupe des associations de malfaiteurs à bande organisée en réunion des individus. Donc na avertir bino awa na kati ya cimetière, soki bokontinue komanquer Son Excellence Didier Nzo Mokonzi ya nga barespect, donc nakokende na bino na likolo moko ya makasi. Ça c'est un. Te, nakoconsidérer chef na bino, président na bino, mon collègue, l'artiste musicien Ferre Gola Jésus de Nuance, comme un individu. Ndenge na yawa nakosombela ye e bon endroit oyo eleki bapalais na ye tout mpo ase reposer en paix. Twasakilila l'Éternel, twasakilila public. Merci, Son Excellence. Donc naza wana cimetière. Mon collègue, l'artiste musicien Ferre Gola, sala attention, je t'oblige de me donner beaucoup, beaucoup de bato asakilila na mosala nasali yo. Soki osala yango te, dans quelques semaines, dans quelques jours, dans quelques mois, tu auras des choses de plus important. Awa na cimetière, déjà naye koréserver place mpo na bino. Twasakilila l'Éternel, twasakilila public, je répète, merci, Son Excellence. Vive la RDC! Après, ntango nabandi kodémarrer Fally. Obena Fally na 2020. Na 2020. Après? Après ntango okomo soutenir Ferre. Nakomo wana nazosoutenir su Ferre. Ntango Ferre, cet individu de mokolo, l'artiste se Ferre Gola rétabli, totie poids. Dans l'époque là même, il y avait même pas les individus de Gaulois et de Gaulois. Bagaulois. Te, bazalaki te, bazali te, mais il y avait des individus oyo nabengaka le groupe des associations de malfaiteurs, bande organisée à réunion. Bana? Bawarrior, de maluku, Yesu. De kabesa kudi. Wana bawarrior. Bawarrior n'importe quoi. Sikoyo bawarrior mpe bazalaki un peu fort. Ale, ntango wana azodémarrer Fally, ale, parce que omoni les individus ya bawarrior na les individus ya Bagaulois, natalaka bilan, ils sont pas pareils, parce que d'époque, soki odémarrer cet individu de mon collègue, l'artiste MC Fally Ipupa, bawarrior mpena baoyelo mbunzu na mbunzu yo olangi na caméra. Mais lelo les individus ya Bagaulois, système yango kaka kofinga, kofinga kaka na bacommentaire. Bawarrior. Mais na boye baza te. Efandaka. Bagaulois baza bato mafinga. Non, Bagaulois nazobenga ngo des individus, c'est des mal éduqués, c'est Wana Bagaulois. Bagaulois na baza mal éduqués. C'est des mal élevés. Donc président na bango, cet individu de mon collègue, l'artiste musicien Ferre Gola, acréer bango juste mpo basalaka des sites, des citations à la haine, bamenace de mort. Bango bafingaka bato, mais soki bozongisa bango réponse, bato mo mpe bamonanaka te, les invisibles, mais bazalaka makasi. Batondisa stade. Nalobi. Asali plein. Te, nazoloba baza makasi na kofinga na bacommentaire. Ok, de bons éléments, moto mpena amoni aza possible, aza capable ongo défendre, mais passe à la télévision. L'homme du pétage epe nga so nandimi eloko, seke eloko wana eza mpenza na motu ya FP Service, la nouvelle structure de vente d'accessoires des téléphones, matériel informatique, ordinateurs et des réparations des téléphones mobiles et ordinateurs portables. FP Service, pour vos accessoires, clés USB, anti-casse, écouteurs, chargeurs, changement d'écran des téléphones, vente des téléphones d'occasion, ordinateurs portables et autres appareils d'occasion. Rendez-vous au numéro 35 du boulevard Anatole France, 93 200 à Saint-Denis, métro Porte de Paris. Yoka banimero na bango, korater te. Nimero oyo: +33 75 31 075 33. Bo pasa ndeni akomi zuba 075, kasi France te, na Kinshasa 75 to na +33 075 31 22 928. EL5 Travaux, le professionnel du bâtiment. Pour tous travaux des VMC, ventilation et ramonage, électricité, manutention de moteurs VMC. Des spécialistes, véritables professionnels à votre service. Infoline et commande. au 06 48 22 96 53. Et L5 Travaux, le pro du bâtiment, au numéro 35 du boulevard Anatole France, 93 200 à Saint-Denis. Métro, Saint-Denis, porte de Paris, ligne 13. Et L5 Travaux, Kisalu na Kisalu, Mwana Kekete. Bonsoir, bonsoir à tout le monde, bonsoir à tous les abonnés d'Image Pro TV. Votre émission Le But de Parle est présentée par votre simple servante Gloria Olangi, la méga star de la presse congolaise, une américaine perdue au Congo retrouvée en Europe. Une émission spéciale parce que notre émission, notre cahier de charge, c'est toute tendance confondue. On reçoit des politiciens, des musiciens, des combattants, des comédiens, pourquoi pas aussi des sapeurs, et des artistes, des musiciens et des peintres. C'est notre émission toute tendance confondue. Gloria Olangi, la méga star. Je dédie cette émission à tous les abonnés, abonnez-vous encore sur Image Prod. Merci à toi le véritable code de bon séjour à Kinshasa, bon qui réseau à toi. Ya Willy Moucheni, le véritable code unique de la République démocratique du Congo. Merci à Diesola, mon agence privée Remarquable numéro 31, Victoire A57, agence assurée à confiance. Merci à ma mère Méline Baptiste Pépé Mbetolo, pour Capo aussi avec José Molomba, le cœur de Béni Barcelone. Merci aussi à Mère Zico, la première dame lozante, Motema Vego Beliche, parent d'Ilouawa, un enfant pas comme les autres. Hein. Pourquoi pas aussi chaque dimanche, hein, prière ezalaka à Zoé avec le pasteur Ike, chaque dimanche na Saint-Denis, sur vraiment bengi biso topeso adresse succès ça bien. Aujourd'hui, c'est une émission spéciale, je reçois pour vous Mokonzangaba. Lui, c'est Didier Nzongo Mokonzangaba. Boye bien Didier Nzongo aza moto apprente bino te. On va en parler par rapport à Makambo Didier Nzongo, c'est moto toyebaka kala ke bamisi babwakaka avant koma nano artiste chanteur. Toyebaki babwakaka ye Mokonzangamba Didier Nzongo. Après akomi na guerre na Wera, amati akiti, mais je n'ai pas compris, il y a 2 jours passés, tomoni baimage ezo circuler sur les réseaux sociaux, Didier Nzongo akomi na problème avec l'artiste Ferre Gola. Akendela Wera na cimetière. Lelo oso akendeli su Ferre na cimetière oyo akonde Ferre, guerre avec des Gaulois. Je sais pas pourquoi, tant que pourquoi eloko wana mitundaka, pourquoi bato bazalaka kobwaka, on dirait et à un moment basedaka vers bafanatique. De Nzongo akoma chanteur, à part chanteur, c'est un sapeur, à part ça, il est revenu encore moto barang avec des artistes et musiciens. Si vraiment Fire Basket, le réalisateur de cette émission, est avec moi, koda kofungola nteke bamonaka, je suis avec Didier Nzongo Mokonzangaba. Didier Nzongo, bonsoir. Donc bonsoir la journaliste compétente, qualifiée, professionnelle, ma petite sœur Gloria Olangi, la méga star, l'américaine, hein? L'américaine, l'américaine perdue au Congo, retrouvée en France, Mwindo Angolo, Mwindo Angolo, likolo alataka 34, na ba hanche taille 40. Donc, toi ça qui dit là l'éternel, toi ça qui dit là public. Donc, ma petite sœur, na beaucoup, beaucoup de bah, toi ça qui dit là. Merci beaucoup. Pour m'avoir donné l'opportunité pour la première fois oyambanga vraiment dans la chaîne de la télévision Image Prod TV. Donc, son excellence Didier Nzongo Kaloba, Mokonzi Angaba, le roi de Odi Chilombo, le chef de famille par force, c'est du béton armé. En plus, je suis monsieur le licencié dans l'institut supérieur technique appliqué à télécommunication et à marketing intitulé ISTA. Donc, ba question ya yo, ba réponse ya son excellence Didier Nzongo Mokonzi Angaba. Toi ça dit là. Didier Nzongo na ISTA baza na communication. Biso toza bapremière étudiant oyo ya ISTA, tozwaka balicence, après eye kochange. Donc série na biso avant ezalaka balicence. Koyamba cet individu de mon collègue, l'artiste et musicien Blaise Boula. Un individu. Voilà, mais Glo Olangi, la méga star. Parce que est-ce que Glo Olangi, est-ce que oyebi que le mot individu, c'est pas une incite, vrai ou faux? Mais quand on traite une personne individu, c'est pas une considération. Si on a bengi un individu, on se perd. Ah bon, de toutes les façons, soki babengi individu. Donc biso toseri wana toza bapremier licencié oyo tobimaka na ISTA. Bon, donc il y a rien à parler. Oyo aza na tembe, un jour badiplôme, balicence ekoya, bakomona twasakidila. Voilà, de ça fait combien de temps Nzongo azalaka na mikili ya poto? Moi, ça fait 23 ans. Donc nalobaka kutu mingi na bacollègue na yo. Je suis venu à France au mois de septembre 2000. Donc aujourd'hui, nous sommes en 2000, 2023. Je suis à 2000. Ah, français. Mais je suis même français, français. Licencié en communication. Donc, Non, c'est pas du tout ingénieur, licencié, il est français. Mpo na époque na biso mpe tozala otanga bacours ezali mingi na lingala. Donc ça fait 23 ans vraiment. Na intégration kota bacours ya formation. Mais nasala befort des années, mais kendaka na cadre omoni ezo eloko ezalaka olingi eloko moko boye, mais eloko wana elingako te. Nasala befort baformation mbula na mbula mpo nayeba français, mais ntango français elingi nga te, nakoperdre motu te, nadoka nakendeki bokolo. Mais bilamba nde sikoyo nde elinga yo. Non, bilamba c'est métier, bobandi kosekisanga lebandi. Parce que français boye, mais bilamba nde sikoyo. Non, parce que je suis vraiment l'artiste sapé, compétent, qualifié, professionnel, polyvalent. Donc des années babiso kutu lelo Glo Olangi. Donc lelo babiso bason excellent Didier Nzo mokonzi yanga ba je peux être comme un membre du jury neti bacompétition moko ya sa neti ya basa parce que chaque chose a son temps. Biso mpe tosali baépoque, bon, âge mpe ezopusana. C'est pour cela même aujourd'hui je soutiens la nouvelle génération. Basomba mpe bilamba ndenge biso tosombi, balata mpe ndenge biso tolataki. Mais ce qui est plus important, efungwela bango bachance, parce que nga chance efungwama. Je voyage pour la SAP, j'investis dans mon pays que j'aime, nde na la République démocratique du Congo. Du Congo. Naza na baimmobilier, naza na baentreprise. Bandako? Oui, mais moi j'ai investi dans l'immobilier, ça fait 15 ans. Soki otindi bato bafilme bandako. Non, y a pas de souci. Bakomini komini. Naza na lopango na Lemba, naza na lopango. Lemba nini? Mayele sadiki. Na Lemba mefe na lopango. Ya Didier Nzongo. Ya Didier Nzongo, na komi na Ngaba, na rima na avenue Université Rikanio Kanio 3 10 na lopango na Luesa kutu bato ya église, na Kasavu na lopango, na Gombe naza na villa. Na Gombe te wana nakomisa seke professionnel te na bamutu mutu wana alukaka bakende obukelanga bamapango. Otangi ya Lemba, otangi ya Ngaba, mais ya Gombe? Na Gombe naza na lopango na Limete na 7e rue, naza na lopango na Kasavubu na Popo Kabaka. J'ai des camions ya minene ekendaka Bakongo, Bandundu mpona koramasser baproduit baya nango. Naza na babalinière. En tout cas na investi trop vraiment na RDC. Donc biloko na oyo naza yango lelo, so na bina tia yango vraiment neti na budget, je peux avoir même un capital de 4 à 5 millions de dollars. Vous êtes millionnaire. Vous êtes non, millionnaire. Mais madame, vous êtes devant un millionnaire là. D'accord. Toi, ça qui dit là. Didier Nzongo, koya na poto, c'était grâce à ta grande sœur Pauline Nzongo, c'est vrai? Oui. Mais avant la peine ya poto, nasala mpe d'effort parce que nabotami na une bonne famille. Papa na nga Nzongo Lezi, Nzambe azwa molimo na ye, que son âme repose en paix. Azalaki mpe président ya équipe Bilima. Bilima, oui. Donc azalaki mpe ye mpe investisaka na immobilier, bapharmacie, baalimentation. Voilà, mais nga moko mpe nazalaka changeur de monnaie. Wana na commune ya? Na commune ka ya Ngaba, nasala mpe lechat na baville. Mon ami Guy Basket ayebi. Ah, ya Guy. Nakenda mpe Angola, Nzambe apambolanga na ntango nake Angola, Angola ya capitale te, ya Lunda. Ya Lunda à l'époque. Nakendaka mpe, Nzambe apambolanga, tobimaka trois personnes avec un diamant de 180 000 $. Osala nango nini? Te, ntango toteki, tokaboli trois personnes 60 000, 60 000. Wana nao naye poto te, mais nasombi lopangu, ndambo ya lopangu, nasombi BMW, na renforcer babulo na ngai échange de monnaie. Mais yo oyebi kaka fokolo ya diamant ezalaka neti fokolo moko ya pungu edokaka. Après ntango nalandi makambo ya bakentu, balikole, makambo kilikili, ale fokolo edoki, ale bakangisi ngai, ekomi nateka lopangu, mituka. Bon, basœurs mpe batalaki, bakokaki kotika nga ndenge wana te. Yango babengaki na Poto, mais Gloire Olangi la méga star, soki mpe nayaki Poto te, en tout cas na ngai nazala na réussite, parce que ntango nga nazosala échange, j'ai collaboré avec papa Mundabi. Nundabi. Wana nanu que son âme repose en paix. C'est bon papa wana kuta akomi nanu akomi akomi nanu. DGT. DGT, azalaki travailleur normal. Azalaki azalaki serveur, azalaki komuta restaurant. Voilà, mais sikoyo papa Mundabi aya kopesanga bacope moko, soki bafranc congolais ekoti na Intercontinental, moi je ramène des dollars. Na travaille susu na papa moko azali na Limete, papa Lomata. Lomata, oui. Lomata azalaki na pardon, na Kingabo, azalaki na babateau, babaleinière. Na travaille mpe na papa moko akufa, Nzambe azwa molimo oke, son âme repose mpe. Na travaille mpe na Igota Nzambi, Nzambe azwa ye, que son âme repose mpe, kasi te. Parce que ti otaka masoki bakufa, moto akotemona azali ko bango to bakufa to okosi biso. Olangi, c'est l'époque, même yo oza na le passé, na oza mpe na le présent, mais esali kaka bien kaka na ya mpe poto. Yo mo olobi bato yango mpe Nzambe azwa molimo na bango. Voilà, donc yango omoni basere basalaki befort na ye mpe mikili mpe Nzambe afungoli nga maboko, afungola nga baporte. Jusqu'aujourd'hui j'ai réussi, même ici j'achetais, j'ai Ah, pavillon. Awa nasomba. Wapi? Awa naza na pavillon, nasomba pavillon, nasomba appartement, parce que déjà les individus oyo nazobenga les associations de malfaiteurs, bande organisée en réunion de Kapesa Fudi de Maluku ya Bagauloise na Bagaulois, balobi soki bayebi bandako na place eza, bakokende okumba. C'est pour cela, na cadre ya secret professionnel, nakoki kopesa baadresse te, quoi. Tosaki dila. Voilà, je avec Didier Nzongo Mokonzanga, ba tosolola na ye, boyoki mwa parcours na Didier Nzongo. Oza un problème na Blaise Bula po bengi individu, pourquoi? Asala o nini? Non, mais Gwe Olangi la méga ça, dès le début nayebisi yo, le mot individu, c'est pas une insulte. Bon, ça devient insulte peut-être soki employé yango na bafaçon moko boye. Bon, nabengi individu parce que ngai, parce que nde nalobaka, tous mes collègues artistes et musiciens, quels que soient les artistes et comédiens, nabengaka bango baindividu parce que bazalaka réglo te, parce qu'ils profitent sur les gens. Lelo koye korendre service, soki service ne eza accompli, après abosani. C'est pour cela napesaka bango confiance à 100% te, nabengaka bango les individus, quoi. Voilà. Eloko nini kosala bango derrière kopo ekoma opesa bango banzembo, bilamba oyo ekoma obenga bango baindividu? Mais sema na Blaise na okita salisi eza molai. Olani émission olangi moko, sentiment kosekaseka, nayebi te vraiment. Mposi franchement, do Olangi la méga star, d'abord avant la question ya Blaise Boula, je vous remercie vraiment. Ça fait des années naza vraiment na Paris, j'ai l'expérience des interviews, mais oyebi ke nakoti na studio vraiment ya chaîne ya télévision Image Pro TV, franchement nadoki vraiment. Donc merci. Dieu, donc merci vraiment, bocontinue boye. Oyebi ke studio na bino, franchement, soki nayebi vraiment naloba vérité, eleki me bastudio mosusu ya chaîne ya télévision même ya RDC. Mais tokoluka polémique te, endroit kitoko mpe yango esalaka mosala mpe ke kitoko. Donc ngai omoni son esaya Didier Nzongo, mokonzi ya Ngaba. De toutes les façons, koaider bamusicien eza eloko oyo nakutaki na famille. Na famille, banda mama Pauline. Banda mama Pauline, ma sœur, na mosusu sœur na nga mpe, Nzambe azwa molimo na ye, mama Colette Nzongo, bakenda, âme na bango e se reposer en paix. Biso ntango toyaki, bango bazalaki déjà kosoutenir bamusicien, mais ezalaki dans les deux sens. Mama Colette Nzongo azalaki, mama Colette Nzongo na mama Pauline Nzongo bazalaki kosoutenir mingi cet individu de mon collègue l'artiste JB, aza individu te, mon collègue l'artiste musicien JB Piana. Voilà, sikoyo biso bana mibali tozali kosoutenir mingi cet individu de mon collègue l'artiste musicien Werrason. Ah. JB, ah, zela, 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 zela. JB aza individu te, ma Wera aza. Non, JB aza individu te, Wera nabengaki individu. Parce que déjà namema dossier na ye na cimetière. Cet individu de mon collègue, l'artiste MC Antoine Koffi Olomide, il est un individu parce que namema dossier na ye na Glo Olangi. Ngai même, yo petit sœur, nous avons des relations, on travaille ensemble. Tokoki kozwa baproblème, franchement on peut arranger à l'amiable ou pas. Mais soki namemi dossier na yo na cimetière, en tout cas je te considère tout de suite comme un individu. Même cet individu de mon collègue, l'artiste MC Fally Ipupa, c'est là tozwani baproblème des années, des années. Baproblème ozwaka nini? Mais nga mpe naza muta mutu mutu. Individu, individu, Koffi individu, Fally individu, Ferre individu, Bula. Mosusu su nani? Cet individu de mon collègue, l'artiste MC Gaz Mawete, ye mpe individu, mais nakoya. Mais Fally Ipupa sikoyo, Fally Ipupa normal, dans la logique aza individu, mais provisoire, parce que na te Glo Olangi la méga landanga, s'il vous plaît, parce que na mema nanu dossier ya cet individu de mon collègue, l'artiste c'est Fally Ipupa, na cimetière te. C'est ça qui est bien. Gaz Mawete, na mema dossier na cimetière parce que cet individu de mon collègue, l'artiste MC Gaz Mawete, il avait volé cri na ngai ya kibokolo, asali yango chanson, yango ebimisa ye, epesa ye bafokola, asombela bamapangu na mituka. Yo mokango bwakango na wapi? Kasi ah, mais kibokolo eza eloko na te, Glo Olangi. Kibokolo te, mpo bayiba cri na yo, ezaki déjà okendeki. Kasi te. Déclaré yango. Non. Avait déclaré. Non, eza biloko na nga, naloba na mission neti boyo, ne Didier Nzonzo nde naza lelo. Soki nadoki, na okende wapi? Kibokolo, voilà. Donc yango moni, même kodoka wana, bato bakomprenaka te, bayebi signification nango te. Donc mais les jeunes, ntango na démarraka ye, il était quand même malin, alibéraka nga mwa fokolo. Apesaka mbongo. Apesa. Mawete. Mokolo komona ye, akoyamba ye, tuna ye makambo nazoloba. Apesanga mwa quelque chose, asala bainterview en vidéo, apublia ke kibokolo eza eloko avie na nga, ezalaki bacompréhension. Donc mais aussi longtemps namemaka dossier na ye na cimetière, il est toujours individu, voilà. Fally Ipupa. Donc Fally Ipupa, cet individu de mon collègue, l'artiste MC Fally Ipupa, déjà il appartient un peu dans ma famille parce qu'il collabore avec mes nièces, mes cousins, voilà. Même ndenge ayaka poto awa. Là, c'est l'artiste Fally Ipupa. Cet individu de mon collègue, l'artiste MC Fally Ipupa, azala na bafamille na nga, mais tokomani ennemi à vie. Pourquoi? On a cet individu de mon collègue, l'artiste musicien Ferre Gola. Otuni nga pourquoi? Parce que tant Covid ebandaka, j'espère 2019 ou 2020. Covid. 2020, 2020. 2020. Première, 2020. 2020. Fally Ipupa, on avait des bonnes relations. Nasalela ye même promotion ya concert na ye ya nini, Bercy, na bacollègue na bino kaka ya média. Na kotanga bakombo te mpo na cadre ya publicité. Nasali bapromo ya kosala. Sikoyo Fally Ipupa, cet individu de mon collègue Fally Ipupa, normal il était têtu. L'artiste Fally Ipupa. Il était têtu dans le sens parce que le moment na Covid ekomaki koattaquer, eza koattaquer population na baconcert, na barassemblement. Tomekaki kopesa ye concert, pardon, conseil ke ameka koannuler concert wana mpo éviter badanger. Mais tellement azalaki têtu, abeti concert wana. Après toyaki koperdre bagrande dame neti sœur na biso Loris la Congolaise. Akizaka Fally Ipupa moto aboma. Ezali. Bamalolo. Nakize ye. De preuve que Fally Ipupa moto aboma Loris la Congolaise et les autres. Nakize ye awa na chaîne ya télévision ya Image Prod TV. Grâce à lui, yango toperda bagrande dame, baloris la Congolaise. Fally Ipupa porter Didier Nzongo plainte mpe se bapreuve ke moto aboma Loris la Congolaise. Te, akokoka te, nakodokisa ye. Mais nalobi, toi tu vas aller porter plainte avec un monsieur licencié dans les sisi supérieur technique appliqué. Hein? Mais faut avoir de preuves que Fally qui a tué. Est-ce que cet individu de mon collègue, Fally Ipupa, il est capable même de se débattre avec un monsieur licencié, son excellence Didier Nzomo Konyanga, ba français, devant des chaînes de la télévision? Voilà. Donc sikoyo, ntango sikoyo toperdaki, en tout cas toperdaki na batete ebele, na bamisusu toyebaki kombo te. En plus. Concert wana esemaki tellement badésordre. Voilà, à partir de cela sikoyo nayaki koprofiter parce que na époque wana tobandi Covid, cet individu de mokolo Fally Ipupa adépassaki cet individu de mokolo, l'artiste MC Ferre Gola. En tout cas, ninga kofaire tomber. Mais nataki sikoyo, moi j'avais plus de relations avec cet individu de mon collègue, l'artiste musicien Ferre Gola. Nga bi soki natiki boye, artiste déjà il était abattu. Fally mpena amemaki ye te, amemaki ye ya kosala te. Nga na profite na fa ya Fally, ale nabandi kodémarrer Fally, na démarrer juste naya kopesa sikoyo cet individu de mon collègue fait à l'artiste MC Ferre Gola force. Na ndenge napesaki ye idée asala acoustique, c'est mon idée. Mokolo koyamba ye, tuna ye, aye kosala acoustique, toréussi. Donc à partir de cela, ngai nayaki koperdre barelation na nga na cet individu de mon collègue, l'artiste musicien Fally Ipupa. Oyebi ke Fally Ipupa ye mo mpenza abenganga, ayebisi nga: omoni ndenge oza wana. Fally abenga na telefone. Alobi nango: omoni ndenge oza wana, natikali na barelation na famille na yo, mais yo, nga na yo relation edoki à vie. Wana Fally moto. Fally, natuni ye pourquoi. Alobi na nga parce que okoti makambo oyo olingaki okota te. Pourquoi nga na mérité kofaire tomber cet individu? Wana Fally moto alobi na yo yanga akwesa individu affaire yo. Te, alobi na nga akwesi ye déjà. Comment ye akwesi mutu, nga na ye kotia poids mpo totombola mutu? Ablokanga na bapage. Fally abloka. Donc cela veut dire soki nazongi nga Fally, ntango bandi bacarrière no tout, je prenais des dédicaces. Donc soki lelo nga na cet individu de mon collègue, l'artiste musicien Fally Ipupa, barelation edoka à vie à cause de cet individu de mon collègue, l'artiste musicien Ferre Gola. Ça c'est un. Après, ntango nabandi kodémarrer Fally. Bobe na Fally na 2020. Na 2020. Après? Après ntango okomo soutenir Ferre. Nakomo wana nazosoutenir su Ferre. Ntango Ferre, cet individu de mon collègue, l'artiste c'est Ferre Gola, rétabli, totie poids. Dans l'époque là même, il y avait même pas les individus de Gaulois et de Gaulois. Bagaulois. Te, bazalaki te, baza te, mais il y avait des individus oyo nabengaka les goûts des associations de malfaiteurs, bande organisée à réunion, bawarrior, de maluku, de Yesu. De kabesa kudi. Wana bawarrior. Bawarrior n'importe quoi. Sikoyo bawarrior mpe bazalaki un peu fort. Ale, ntango wana azodémarrer Fally, ale parce que omoni les individus ya bawarrior na les individus ya bagaulois, natalaka bilan, ils sont pas pareils. Parce que d'époque wana mpenza odémarrer cet individu de mokolo, l'artiste MC Fally Ipupa, bawarrior mpe baodémarrer wa. Eza neti ete ya les individus ya bagauloise na bagaulois baza na basystème ya. Donc l'époque wana ezalaki soki odémarrer cet individu de mon collègue, l'artiste MC Fally Ipupa, bawarrior mpena baoyelo bombunzu na mbunzu blo olangi na caméra. Mais lelo les individus ya bagaulois, système yango akofinga kofinga kaka na bacommentaire. Mais na boye baza te. Efandaka bagaulois baza bato ya mafinga. Non, bagaulois nazobenga des individus, c'est des mal éduqués, c'est Wana bagaulois. Bagaulois na bagaulois mal éduqués. C'est des mal élevés. Donc président na bango, cet individu de mon collègue, l'artiste musicien Ferre Gola, acréé bango juste mpo basalaka des citations à la haine, bamenace de mort. Bango bafingaka bato, mais soki bozongisa bango réponse, bato mo mpe bamonanaka te, les invisibles, mais bazalaka makasi. Nalobi te, nazoloba baza makasi na kofinga na bacommentaire. Ok, de bons éléments, moto mpena amoni aza possible, aza capable, olingi odéfendre, mais passe à la télévision, tofinga na mbuzu na mbuzu. Donc à partir de cela nayaki kobebana na Fally, mais Obebani na Fally, oexpliquer obebani na Fally Gaz Mawete, mais on voulait savoir, yo na Ferre Gola. Okomi ntina il faut okende na cimetière ya koloba mambo Ferre na Ferre Gola. Bona problème nini? L'artiste lui-même, parce que bato babakoka de nzongo osoutenaka Ferre Gola. Lelo osusu Dide Nzongo okomi na problème na Ferre Gola. L'artiste Ferre Gola asali oyo lisusu nini? Yesu asali oyo nini? To yo okomi nokaa boye, c'est que oza mpe problématique, Dide Nzongo. Donc toi, ça qui dit là, ma petite sœur, nde naobaki la journaliste compétente, qualifiée, professionnelle, otanga mpe na école na bino. Ifasi, otanga bino kuna licence te? Tosala licence, je suis gradé en journalisme, licencié en journalisme politique extérieur. Ah bon, nga licencié na ISTA, na marketing na télécommunication. Bon, toza baniveau mo te, parce que nga na ISTA sewa tozotanga 5 ans. Ifasi mpe 5 ans. Nga nasala mpenza 5 ans na ngai, kutu na continue mosika, mais nakokaki te. Mais ntango nazwaka licence na 5 ans, naye mpe poto mpe babengisanga mpo na classe. Ntango nakomi awa, nadokisi baétudes. Voilà, tozali kutu place nini? Voilà, le problème, c'est quoi? Moi, son excellence Didier Nzo, mokonzi ya Ngaba, depuis des années, je soutiens cet individu de mon collègue, l'artiste et musicien Ferre Gola. Je soutiens mon collègue, l'artiste et musicien Héritier Watanabe, Kogan Mako Moto na Tembe, Boss Life. Mais c'est on a présent. On a monsieur le chanteur. Bientôt kutu le chemin de la gloire ezoya, oya komeka kobimisa nzela moko, nayebi toni ekoleka. Donc le problème, cet individu de mon collègue, l'artiste MC Ferre Gola, cet individu, il est trop ingrat. Ferre Gola. Na soutenait des années, banda aza na Wenge Musique à Maison Mère. Oh, chez Werrason. Balongwe baye na les marquis, je le soutiens. Banda ye pe carrière ne wana, il me dédicacé. Voilà. Sikoyo eloko mpenza eye grave, ntango nanu bakangaki ye, azwaki baproblème na l'État. Tokolanda mindondo te na bacadre secret professionnel, parce que lelo mpe nga mpe nakose trouver même nayibi te, nakozala mpe na mutuka, nasali accident, même yo Glo Olangila Megasa akoki mpe kobeta mwana, ose trouver na prison. Ntango bakangaki ye, d'abord je l'ai soutenu depuis la prison. Ntango abimi, ayaki kobimisa te. Avant bakangi, abimisaka album ne Dynastie volume 1, j'espère. Ntango abimisi album ne Dynastie volume 1, pa nazwi dédicace te. Abwaki yo te? Abwaki nga te. Nasepelaki te, nabandi kodémarrer boye, pa ewumelaki te, aye kozwa baproblème na l'État, akei. Ntango yo so moto abwaki yo, todémarrer. Te, ngai mabanga bango eza obligation. Ntango abimi, nabengi ye mpe, ah, na remercie après, vraiment Nzambe asali. Ayambaki na telefone? Ayambaki na banimero ne 4. Ah, mokonzi nga atuni après, en tout cas tosepeli, mais nasepelaki kaka te na Dynastie volume 1 abimeta abi te. Mokonzi, tellement nazalaki chargé, napesaki kombono na Kunzado, me abwakaki na se. Limbisanga, na Dynastie 2 oza na biloko ebele ebele eleki, mais tozoprépare kaka Stade de Martyr. Ah, tobandi promotion ya Stade de Martyr. Cet individu de mon collègue, l'artiste MC Frego, il m'appelait 2 heures, 3 heures du matin. Moi, je suis marié, 4 heures même. Mokonzi yanga ba, il fallait jusqu'au bout, il fallait. Ye moko abengo mpo banoki afo okende. Gloria, nabandi promotion banda février. Yo moko bipesi kutu mambo nalobaki na bacollègue na bino, yo moko oyebi bapromotion ya bapoto ape, on finance l'argent. Ah oui. Neti ya naza peut-être en direct ou pas, mokomona mpe interview ebimi na chaîne na bino ya télévision Image Pro TV, mokomona mpe ebimi su na plusieurs pages. Tout ça là, vous financez, c'est pas gratuit. Nayebi te so nao bavrai fond. Comme solo, oui. Voilà, donc c'est pour cela on travaille 50-50. Si vous avez besoin de moi, il y a quelque chose. Si moi aussi j'ai besoin de vous, il faut qu'on fasse un geste, parce que c'est une chaîne de télévision. Nasali mosala, nasali, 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 nasali. Osalanga ofuta yo? Rien du tout. Nasali bapromo, oyebi bapromo, tu prends quelqu'un, il te filme, motu mpo afilme ole biso, ozwi mwa fokolo, opesi. Nasali, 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 pa ekotombe. Sikoyo abeti Stade de Martyr. D'abord ndenge tosololaki na ye na contrat, sa contrat monoko ke Didier Ndongo nakobengisa yo oassiste na concert ya Stade de Martyr. Tant tosali promo ekomi na suka, aye koyebisanga: mokonzi, ekufeli te, yo pardon, j'ai pas de sponsor banini. Soki oya na bomba moyen no, c'est bien, mais soki mpe koya te, oya te. Ntango na koya, nayebi nde tosola. Ntango concert ebetami déjà, na concert j'étais pas content, il m'a pas dédicacé na concert te. Nakendaki te, atiaki bamoyen te na concert, adédicacé nga te. Na trouva normal. 12 à Wenge. 12, 24 kutu. Le 25, ntango asisi marti, namoni mpenza aleki Olanda. Je remercie tous les Gaulois et les Gaulois vraiment, na ndenge bosoutenir nga vraiment mpona réussite ya concert, ya concert ya Stade de Martyr. Vraiment beaucoup, beaucoup de bato asakidila. Ah, atangi nga te. Eleki naye kolanda les une individu ya baindividu ya baporte parole na ye oyo ya basi boye, baza na bataille ya soso. Omona bango likolo awa bazalaka, balataka bataille 60, na sawa balataka bataille 38, oyo babengaka taille ya soso. Voilà, bazoleka batelevizio, baza koapprécier, koadorer bato oyo basalaki promotion na Kine. Ngai barécompense nga te. C'est pour cela j'étais énervé. Yango kende cimetière. Nasali video, ngai alobi: en tout cas artiste, nasoutenaki yo, mais jusqu'à maintenant namoni appel te, message te. J'ai besoin de ba twasakidila, cela veut dire merci. On dirait les individus nazo ba les goûts des associations des malfaiteurs, les invisibles ya bagauloise na bagaulois. On dirait bakanaki nga. Ale, babandi koleka kofinga: yo kosenga bato asakidila, yo oza nani, yo oza nani, fele boye na nani na nani. Nga abi: ah, c'est bon. Navandi. Après ye moko artiste aye kosala susu interview mosusu, apesi bato na ye oyo bato na ye, baproche na ye, bamerci. Nga nazwi te, bakomi koinciter. C'est pour cela nazwaki audace ya koleka na bachaîne ya télévision ya bacollègue na bino. Napesi message. Ntango message eleki, les individus ya bagaulois na bagaulois babandi kofinga nga, mpe nafingi. Mais ntango nafingi, ekomi baéchange de parole, mais conscience na nga esali nga abi te. Dans les groupes des individus wana ya bagaulois na bagaulois, eza mpe na bagaulois na bagaulois intellectuel, eza mpe na bagaulois na bagaulois oyo batanga na ye. Na retire baparole, mais bango bakontinue kofinga. Yango kende cimetière. Wana te. Toye sikoyo, cet individu de mon collègue, l'artiste musicien Ferre Gola, aye koleka na télévision, ayebisi biso: non, le 4 août naza na esplanade ya Palais du Peuple, nanani nanani, public boya, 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 boya. Pas après 2 jours, annulé concert. Oye lisusu. Kaka ngai oyo kaka napesi, nasali bavideo, napesi artiste conseil: tala, soki orate ka spectacle na ja Francophonie, ekokuto cher. Na motive artiste, pas artiste abeti. Nazoleka na batelevizio, Gloire Olangi azopesanga bareconnaissance te. En plus, ntango nazoyeka na baémission, nazosenga ye reconnaissance te mpo apesanga babien matériel, mpo apesanga foko te nde nazobanda mbongo, nasenge bamituka te. Nazosenga kaka areconnaître kaka les bienfaits. Ya Didier Nzongo. Oyo moninga asaleli yo, olobi no kaka merci. Didier Nzongo. Oti ndenge na message, Didier Nzongo, mokonzi ya ngaba, tosakidila na mosala osalela ou osali na video, ekomi kilo. Sikoyo les cours des associations des malfaiteurs wana nde nazoyoba ya bagauloise na bagaulois. Or soki bozosoutenir artiste, il faut mpe boyede artiste na baconseil. Gloire Olangi, donc ntango namoni nasengi, nazosenga bamission, nazosenga, ezosimba te, naye kosala interview ya suka, nalobi: cette fois-ci, dans 15 jours, soki cet individu démokole, l'artiste musicien Ferre Gola, apesi nga batwasakidila te, na okotisa dossier na ye na cimetière. Tant 15 jours eleki, na rejeté badécision, na mikitisi, namoni réaction moko te, nake na dossier na ye na cimetière. Mais ndenge eke na cimetière, Gloire Olangi, c'est fini. Nayebisi yo, petit sœur na nga Gloire Olangi, la méga star. Tozokende mikolo ya bafeti, etikali bamwa ya kotanga. Je te dis, dans la chaîne de la télévision Prod Image, Image Prod TV, cet individu de mon collègue l'artiste Missé Ferre Gola, neti nakoti dossier ne na cimetière, à partir d'aujourd'hui je lui considère comme un individu. Donc soki ti décembre apesi ngai batosaki lia te, nde nazoloba bamerci, akozala nkombo na ngai ya bonane. Kombo na bonane, l'artiste Ferre Gola. Oyeba bitumba obundaka bagaulois te, bagaulois bafingaka. Nkombo eza nini? Kombo eza nini? Eza taba bo taba kutu te. Oboma Ferre na Akozala soso na ngai ya bonane, petit sœur na Glo Olangi. Olia Ferre na décembre. Je te dis, moi je rigole pas, nga Ferre naza na bapamba babwa. te. Mais nalobi, nga mpe naza pamba te, nga mpe naza na bakisi. Mokolo koyamba ye, tuna ye nkombo ya Shetani azwa yango wapi. Yo moto opesa ye. Nkombo ya Shetani azwa yango, tuna ye azwa yango na Basti. Nga nazalaka na rendez-vous moko na Basi, na église moko ya Maikari, ezalaka na ya secte. Ah bon? Et pourquoi ye azosala album ya Qu'est-ce que j'avais Qu'est-ce que dit? j'avais dit. Est ce que ozolanda nga bien? Oui. Mierenge nkio. Baya na ye, moto asalaka production, j'espère Diego Musique, baya na moto ya Diego Musique, baya kokuta nga na église wana. Osambelaka kuna? Nakendaki makambo na nga. Ah, ok. Ye aye, akoti. Ntango akoti, basololi, basololi, ezalaki barendez-vous moko boye, basololi. Ntango abimi, tokutani na kei. Ngai abi: "Ah, mon collègue, oza awa?" Abi: "Ah, yoyebi kaka ndenge ezalaka, naza, mais bamakambo yango, il faut kaka nakumbela nkombo ya Shetani, banini, Shetani, banini ba." Donc bapesi ye nkombo ya Shetani, nkombo wana bapesaki ye provisoire mpo na album ya Qu'est-ce que j'avais dit. Ntango akei, nkombo esololi. Sikoyo esengaki fo azonga mpo amultiplier. Na Maikare. C'est moi qui l'a conseillé, petit sœur na nga Glo Olangi, méga star. Moko bien. Lelo soki osolaka na ye, nayebi bosolaka, soki obengi ye Shetani, akoyambo na esu na telefone te. Abi tuna ye pourquoi alingaka su babenge Shetani te. Yebisa biso, alingaka kombo te kwa? Ye ayebi. Aboyaka komona parce que aremplisaka bacondition oyo basengaka ye te. Na église yango bokendaka? Na Basi, tuna ye. Église wana, cet individu de mon collègue l'artiste musicien Fally Ipupa akendaka. Ah bon? Église wana, cet individu de mon collègue l'artiste musicien Roga Roga akendaka. Baza ebele, mais na kotanga bakombo bato ekóma neti accusation. Donc eloko nazoba, vraiment le monde est méchant, Glo Olangi. Le monde est méchant. Donc le monde est méchant, parce que nga lelo na cet individu de mon collègue l'artiste se fait Egola, soki tokomi na niveau oyo, petit c kaka mpona merci. Voilà, je suis avec Didier Nzongo Mokonzangaba. Boka mamba zo bimisa minene awa, je sais pas. Te, nde nalobi yango. Ah, oui. Nalobi yango même, esengi niveau nabwakela ye mbasu na mongongo mpona boma ye carrière, je vais le faire. Obwakela Ferre mbasu na mongongo. Mais nalobi ya yo Olangi, omoni ntango nga na bandi na bawenge wana, petit sœur, nakoyi so vérité, yo oza na antiki. Na bandi na bango, banda na bawenge ti bakomi. Nga nayebi ebele ya cet individu de mon collègue l'artiste se Ferre Gola, mais ye ayebi ya ngai te. Donc ngai nakendaki na cimetière, nasombelaki ye déjà plan. Nasombelaki ye plan déjà, nasombeli ye palais, nazozela kaka apesanga bato asakili la. Je répète, ti mois de décembre, soki cet individu de mon collègue l'artiste se Ferre Gola apesinga bato asakili la te, bokosala matanga le plus spectaculaire. Nakolakisa les individus ya bagauloise na bagaulois baza pamba. En plus bazofinga nga na bacommentaire, mais bofinga nga na mbuzu na mbuzu, tobetana. Nakoba so eloko moko. Naza na message na les individus ya bagauloise na bagaulois oyo akoleka afingi Didier Nzongo na télévision, ngai nakokipe bango te, nga mpe nakoleka na humilie artiste na bango. Oyebi ke. E moko navanda naotala cet individu de mon collègue l'artiste monsieur Fally, ata aza na bamabe na ye, Glo Olangi aza mpe na mwa babienfait. Fally Ipupa. Pourquoi? Oyebi, ntango abetaka concert ne ya Stade de Martyr, toza binemi ya vie. Nakotaka likambo boye, cet individu de mon collègue l'artiste MC Celeo atielaka ye libaya. Yo suna Sele osu baproblème. Dide Nzongo kokonzanga. Individu mais esiti te. Individu te, individu te, mais bango tu baindividu, Kofi. Na wata te ya monsieur Chate wana aza président, na wata kutu na koboma mutu. Voilà, nasalaka Fally Ipupa promotion ya Stade de Martyr. Nademaka nanu Celeo. Oyebi ke ntango nasali video wana, mutu moko, po Fally ablokanga partout, mais na comprena te, mutu moko aye akoti na page ya cet individu de mon collègue l'artiste MC Fally Ipupa, image wana atiaki na page na ye. Donc cela veut dire alakisa nga aza problème na nga te. Après une semaine avant concert, naye kosalela ye promotion lisusu ya concert ya Stade de Martyr, azwi image wana atie na page. Les individus ya groupe na ye, l'association des malfaiteurs de Maluku, de Kapesa Fudidu, ya bawario oyo na sisa carrière, bazwi mpe image wana, bakati kati kati, basali bapublicité, batie na bapage. C'est ça on appelle un peu d'amour. Mais cet individu de mon collègue l'artiste MC Ferre Gola, nazosali baimage mpe aza kooblige kobenga ba 3 heures du matin, ba 4 heures, nazotinda eme baimage. Mais oyebi ke atikaki kotia image na nga ata na page na ye te. Azotia na bapage ya baindividu na ye. Mais namona kutu même cet individu de mon collègue l'artiste musicien Werason oyo nadokisa mutu, nauti kosilisa individu ya porte parole nde mwana mwasi babengaka nani, Odile Manzaka boye, mama na leza kutu nayeba te soki azalaka mwasi to. Yo siko na Wera eza na problème nini? Wera esikokanga. Wera na koboma ya vie. Wera Nson. Ya kotelema. Escroka nini? Soki Wenge Musica Maison Mère esila, Wera akoma fatigué, c'est moi. Wera. Mpe ngam nasisa banzoi carrière. Didie Nzongo, Wera escroka nini? Wera, normalement il m'a escroqué na 2002. Wera Nson. Soki nabi na calculer bambongo na biloko napesaka ye lelo, Wera, cet individu de mokolo elakisi MC Wera son, nakoki kobotole même ndako ne wana ya Mbinza. Ezalaki biloko ya nini? Bon, si je me rappelle, napesaka ye dans les centaines de parfums. Atekela o? Non, mpo na champ. Puis dans les baparfum nini opesa Wera? En tout cas ya ba grande marque. Bakombo nini? Nasi naloba je me rappelle pas des marques, mais opesaka epo ayembela. Plus de 100 parfums napesaka ye. Nauta kosomba pantalon moko ya Versace ya pembe. Ye sikoyo esenga eke bazozonga, akende obeta concert mo faye balata blanc blanc. Nasombaka yango 6000 euros. Wana na Wenge Maison Mère? Na Wenge Maison Mère. Naye kopesa ye enveloppe ya 1500 euros. En plus il y avait un témoin. Témoin nani? Dieu merci. Témoin nani? Leni Bidens. Leni Bidens ka moko? Leni Bidens. Ingénieur. Oyo ingénieur, mwana vieux Sek Bidens. Nzambe azomonanga, soki nakosi nazwa problème. Dieu merci, y avait un témoin, tozalaka ya biso 3. Wera, Leni Bidens na monsieur Didie Nzongo. Biso 3. Napesi ye mpo na chant, mama, album ebimi. Wana fa album nini? Na album ya, non, avant Malewa, avant Bamalewa. Album ebimi, nabimi te, nabengaki, ayambaka te. Na makambo kutu ya ye, na réclama, na réclama, na réclama, nalemba te. Mais Werason, nalobaka yango do olangi, soki nga nakufi liboso, abanda komonaka nga na podium ntina chambre na ye alalaka. Wana Werason. Soki ake liboso, molimo ne kozala mpe te. En plus oyebi te, nga na oyebi so omoni boutique oyo Poison d'or, Toison d'or. Toison d'or. Toison d'or. Ezalaki ya Mapata. Ya Mapata, c'est moi qui a fourni les affaires. Moi omoni bana wana baexaucé na bagladys, nkam bakoli na biloko na nga. Biloko na yo ndenge? Kasi na babima te. Basérie wana biso toyaki petit se bapoto ezalaki na ba bafacilité. Bafacilité mondele, bon, afungola biso bapoti te, mais ezalaki na bafacilité moko boye. Koyiba. Te, koyiba te, mais kosaka baaffaire, parce que soki olobi moyibi, hein, omoni ekomi terme moko. Tozali kaka kosala baaffaire, mais tozalaki na facilité ya kozwa bamarchandise, babiloko kilikili. C'est pour cela yango nalobaka ke soki bango tout lelo bakoma ndenge bakomi, c'est grâce à nous. Voilà. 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 Didier Nzongo Mokonzangaba. On est avec Didier Nzongo. Merci ya Jojo Ngonda mais la taille avantageuse. Hein. Je suis avec Didier Nzongo Mokonzangaba. Didier Nzongo, ce qu'on a pour film de un problème. Bon, cet individu de mon collègue l'artiste musicien Antoine Koffi Olomide, ye tozwaka baproblème parce que il y avait un moment akritikaka bato ya poto. Alobaki ke bato ya poto alalaka na babalabala. Ok, wana Koffi. Bakendaka bamisala ya pasi, mikongo edoka, bamakambo kilikili. Donc na defandaka kaka nation quoi. Voilà, yango mpe tobebana, mais bango tout presque badédicasanga, voilà. Voilà, Didier Nzongo, omibengaka bango ba chers collègues, yo yemba wapi? Une bonne question. Donc nga, Son Excellence Didier Nzongo, mokonzi ya Ngaba, nayembaka te, mais je suis l'artiste sapeur. Artiste sapeur. Donc cela veut dire tous les individus de mes collègues artistes et musiciens, tous les individus de mes collègues artistes et comédiens. Donc nous tous, nous sommes des artistes. Des artistes. Mais chacun de nous, il est en train d'exercer son métier artistique. Artiste, Aïe, aïe, aïe. Français, omoni ndenge omesana kohumilier nga, oye kohumilier. Ofinga blesse na kosa erreur osali. Façon ya kohumilier sumbe, c'est licencié devant. Mais blesse na kosa erreur. Donc chacun nous sommes, il est de nous exercer son métier artistique, voilà. Donc Ça te Didier Nzongo. Donc chacun aza koexercer métier na ye. Métier nini? Ya ah, mais nous sommes des Bisango mobimba. Non, non, Olangi, les sapeurs aujourd'hui, nous sommes des artistes. Donc opesi exemple année, je voyage partout, Brazzaville, Guinée, Ango, partout mpo na makambo ya sape. Preuve année aujourd'hui tomoni bacollègue na nga, namoni bacollègue na nga des artistes sapeurs ya Brazzaville, ya Gabon, ya Kisasa, bakomi mpe koaider nos collègues les artistes mseme ya comédien na promotion, parce que c'est moi qui a fait rentrer la sape ekota na ministère ya culture. J'ai des dossiers, mais nakoyebisa eloko moko, Olangi, koyebisa motu te. Baoyoka yo. Oyebi ke cet individu de mon collègue l'artiste MC Ferre Gola azwa nationalité française. Ferre Gola. Mais il est français. Sikoyo natali un simple individu des Congolais, c'est le peuple congolais qui ont donné le pouvoir là, le succès populaire oyo topesaka na cet individu de mon collègue l'artiste MC Werrason, oyo nadokisa motu, natindaka kibokolo. Maintenant tu es venu, tu as trahi ton propre pays, la RDC, pour avoir la nationalité. Akoma nationalité française. Namoni les individus mosusu bakizengo Didier Nzongo aza muzombo, Didier Nzongo angolais. Bi ozala bazombo. Non, moi je suis congolais. Bino ba Non, ça c'est mon passeport, moi je suis Ozala mpe na passeport congolais, koma nango kaka lwa lipa na nguba tout. Non. Tout le monde asarola. Non, Olangi, lelo banzongo babozala. Non, omoni lelo administration ya Congo, komeka te, hein? Komeka te, administration na biso ekóma makasi. Ngai na biso kaka jise secret, mokolo koyamba ye, yebisa alakisa yo passeport, akóma na nationalité français. Donc cela veut dire pour juste intimider les gens. Tala go, Olangi, omoni makambo oyo ya Ferre, bino bozozwa yango gere, mais ntango moto akokufa, Na akufa, yo na ye liboso. Nalobi na yo, moi je vais mettre tous les moyens démoniaques, sataniques, du monde du ténèbre na bakisi oyo nga na simba mpo nafaiblir nanu les deux groupes, parce que mission na nga eza nano d'abord nafaiblir les deux groupes, groupe ya les individus ya bawarrior na groupe ya les individus ya bagauloise, parce que eza groupe moko eza créé par baresponsable na bango. Voilà. Or groupe ya malamu emarchaka soki moto acréé. Na tuna question: pourquoi les Spiritas bazala na bacomportement ya bawarrior na bagaulois te? S'il vous plaît. Yango mpe natuna motuna mpo wana osuka wana oka sapeur te. Respect bazala kopesa okala, lelo okoma loka bakoma kosakana no pepe mpo basapeur baza ebele, bapatrik Meka, batrésor Ngando, basakana na bango te, bakoma kosala de nzongo parce que momipesa facilité. Te, kasi ngai omoni kaka okoma papier lokwa ya motu nyonso. Kasi teklo olani, omoni, eza kaka na cadre ya évolution. Ntango tobandi basap, tobandi baémission neti kala, tozali kaka baémission neti boye, bacaméra minene minene, oluka réalisateur azodokso, bacameraman bafie. Ntango ekoyi mambo baportable, place mpe nga na changeaki ti namoni ke ah, oleke tout le temps nalandaka bacameraman, baréalisateur, nalanda, napesa bambongo. Nga mo mpe nakoki koloba, namekaka neti je boye, nga moko mpe esimbi. Bango mo bakoma propose nga: ah, mokonzi. Bana baza opesa okala, bapesaka osuta, bakomisa lokwa porte parole na bango bamusicien. Te, nga na kozala porte, nga kutu na emiliaka bango kutu. Yoka esi mpena miniti oyo. Okoma nde mona Sankara, nde moko bablaise. Non, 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 non. Musicien. Cet individu de Sankara, élément kutu adoka déjà moto ebouja. Donc bango baza baporte parole. C'est différent, mais moi je suis pas porte parole. Okoma porte parole ya bamusicien nyonso. Non, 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 non. Moi je fais juste la pub. La promotion. Moi, Nika, yo, Mais yo tosalaka promotion te. Moi, je fais mon travail. Moi, je fais mon travail. Yo, oza sapeur. Nayotia obwaki le boss Diezola. Bon, mon agent. Obwaki ye na lonye, kasi mpo yebi ke mofokolo. La promotion, c'est mon travail, mais je demande d'idée nzongo un sapeur. Pourquoi pas Patrick Meka basala yango kayo bakoma mikala bamusicien, je peux dire. Kasi nga naza l'artiste sapeur le plus célèbre de la RDC. La plus sapeur mokala bamusicien. Te, mpona expliquer yo bien, soki nakomi kosala bapromotion mpo natia licence na nga oyo nazwa na Institut supérieur technique appliqué, ISTA, en marketing, en télécommunication, en valeur. Sikoyo oyebi na oyebi so Glo Olangi la méga star, nga naza licencié na ISTA, nazwa licence na nga mpo na télécommunication na marketing. Wana eza ISTA. Na ISTA. Ah bon? Sikoyo ISTA elongo na komisa baingénieur. Biso toza bapremière licencié, tobimaka bachanda. Sikoyo oyebisanga, naza licencié na télécommunication na marketing. Soki naobe nasala bamarketing te, nasala bapromotion te, cela veut dire je voulais mettre mon diplôme moins valeur. Voilà, ntongo moko nga baa motu mama natuna question na profite napesa dadi mavunguvungu lembo te. Babi, pourquoi mibengaka sapeur mais bilambo osombaka ya Chine, obetaka mato na Château Rouge, okana eloko te, obangaka wataka bashia, facture ezalaka te, facture ya bilamba na yo ezalaka te, Dide Nzongo? Merci pour la question. Donc, moi, je suis vraiment l'artiste sapeur compétent. Ya matolo na Château Rouge. Professeur, non. Château Rouge, il faut que tu aies respect, Glo Olang, parce que Château, c'est notre communauté. Omoni na Château Rouge wana, famille Nzongo, basere basombaka bandako na Château Rouge. Biso toza na barestaurant, toza na des optiques. Donc Château Rouge, c'est mon territoire. Na wango te, c'est mon quartier. Pourquoi j'aime Château Rouge? Château Rouge esenga parce que na Château Rouge, tu vas te retrouver avec communauté na yo. Ozo comprendre, Glo Olangi? Donc Château Rouge, c'est mon territoire, c'est ma communauté. Nde lelo babikolo na bikolo baza na baquartier na bango. Donc Château Rouge, voilà. Nga nabetala ngo matolo te, mais y a déjà qui me donne, bapesa nga bamituka. Oza millionnaire, bongo okesinga mato ya ba 20 euro, ba 10 $. Te, Glo Olangi, même oza na fokolo esengaka kaka emata. Imagine toi, lelo bapesi yo 100 000, lobi mpo kozala na mposa 150, 200 000. Donc moto ayebisi yo ase tromper. Moi déjà, je demande pas parce que j'ai l'argent. Comme je t'avais dit, vous êtes devant un millionnaire congolais respecté. Un millionnaire, bilambo olati, oza na ba Déjà ozomona na loboko na nga nalati montre, nalati montre ya Hublot. Facture na qui valait de 287 000 euros. Facture. Yoka, nazwaki yango na crédit pour payer à 10 fois. Ok, otikala combien de fois? Ah, non, pour payer à 10 fois, je ne peux pas dévoiler tout dans le cas de Mais le roi, on crédit, bon, bah, attends, preuve montre que 10 fois. Non. Le problème, c'est quoi? Nga naza artiste sapeur. En tout cas, les gens, ils me donnent l'argent. Ba mituka, ba banini. Ba pesaka nga ba fokolo wana te. Mpo na prouver bango, bapesaka nga bambongo wana mpo na investir. On parle de facture. Kasi te. Elamba olati parce Ngai- ticket soki eza na facture. Non, soki oza na Google, j'espère Oh, tiana. oh, Non, eza Yohji. Yohji ya Mamoto. Soki ozwi référence oyo obeti, ekolakisa yo prix nasombaki. Bakobimisa ngo na ndenge akop. Non, il y en a même ici, mais problème, c'est quoi? Nalingaka kolakisa bafacture na bainterview ya communauté na biso te. Mopesaka baprix. Non, mais 100 000, 30 000. Napesaka mpe baprix na bainterview ya monde mosusu. Non, ya TikTok. Ya bana bakotoyo. Non. Ya Tomonaka yango, opesaka ba 200, opesaka biso. Te, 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 te. Facture o montre nanga 200 000 oyo nalati. Non, mais ça, c'est bleu, 287. Eza na bafacture. Mais nalobi petit sœur, nalobi ya- Okosa biso. Nalobi, moi, dans mon compte, j'ai plus de 4 millions et quelques. Na compte na yo. Na compte na nga, même ma carte bancaire, carte bancaire. Oa masolo ya ndoto to? Non, yoka, carte bancaire na ngai. Wana olobi. Par semaine. Mais opesa Yoka, facture te. Par semaine, naza na droit ya koretirer 100 000 euros. Osala mosani. Yoka. Didie Nzongo. 100 000 euros, naa na découvert ya 50 000 euros. Didie Nzongo, osala mosani. Mais je suis un entrepreneur, j'ai investi dans l'immobilier, ça fait plus de 15 ans na RDC, nayebisaki Awa yo. osala mosani. Ah? Awa. Mais j'ai une entreprise des voitures de location. Toza bafiche de paye, non? Bando ya poto. Non, mais moi, je suis patron, j'ai pas besoin de fiches de paie. Bando ya poto nazalaka. Moi, non, moi, je donne. Babengi so na Non, moi, je poto. donne le fiche de paie à mes employés. Moi, j'ai pas Grande sœur na yo abengi so na poto, ye mama okomi patron, osala te eloko te, mama patron. Mais chacun a sa chance dans la vie. Hein? Awa nayebisi yo, cet individu de mon collègue, l'artiste Monsieur Frère Egola, tuna ye kombo ya Shetan nazwa wapi na basi. Na basi wana eza nini? Église ya secte ya Marikai. Ngai nalingaki te nazwa risque. Nakomi na ba 50 ans, 60 ans, ya kozwa fokolo, nzoto esi edoki. Non, ngai nalukaki, nabulaka déjà nazwa mbongo avant. En plus, omoni awa babiloko awa eza nango boma mutu te. Eza nango. Osimba kota. Te, nga nasimba, naza na contrat ti na 2033. Okufa 2033? Te, contrat na nga, mais nakorenouveler, si Dieu le veut, 5 ans supplémentaires. Mais chance naza nango, soki cet individu de mon collègue, l'artiste musicien Ferre Gola apesi nga bato asakidila te, nakosacrifie comme nkombo na ngai ya bonne année. De toutes les façons, kombo te, soso, parce que biso na RDC, soso na bonne année ezalaka luxe. Na bonne année, même bolami ngulu, même bolami mbisi ya mai, me baoyo bale soso bazalaka na mwa luyalu, quoi, tosakidila. Merci beaucoup, Didier Nzongo Mokonzangaba. Nous sommes arrivés à la fin. Et moi, à dire à tous les abonnés de Image Prod. Oh, bah, bon, on dit que quelques dédicaces pour moi, na souka fa basket de signaler. Donc, merci d'abord vraiment l'opportunité bopesi nga. Olangi, Nzambe apambola bino, mosala ekende kitoko. Amen. Surtout chaîne ya télévision Image Prod TV, vraiment baqualité namoni ya bamatos, vraiment nadoki. Donc message na ngai eza, nazopesa na les individus ya bawarrior, na surtout na ya bawarrior. Bawarrior, bino boza mitema mabe, yango c'est pour cela nga na kolinga bino te avi, bino mpe bolingaka nga te. Koma ngai nazwi problème na le groupe des associations des malfaiteurs, bande organisée à réunion, hein? Des filles d'aputa, de karalu ya bagaulois na bagaulois, bino kutu olingi otiela nga. Zela, zela, pardon, pardon. Attends, je finis. Je finis d'abord. Seigneur. Toi, enchaîner. C'est bon. Enfin, c'est bon, hein? Ah. D'accord. Pourquoi nga nazwi baproblème na les individus ya bagaulois na bagaulois? Nasatandaki kutu bawario bokotianga poids, or bino boyemili ngai, bokoteli les groupes des individus de la société ya bagauloise na bagaulois. Donc bawario, nga na bino relation edoki à vie. Mais sikoyo. Na le groupe des associations de malfaiteurs, bande organisée ya réunion oyo nazoba de Kabesa Fudi de Maluku, Bagauloise na Bagaulois, naza na posa na bino. Mais petit se na go olangi tosololako Bagauloise na Bagaulois, comment vraiment un monsieur licencié comme Didier Nzongo vraiment aza kohumilie bino, aza kohumilie président na bino? Mais borépondre nga quoi? Pourquoi bozo répondre nga kaka na bacommentaire? J'ai besoin de vous, borépondre nga na bacaméra mbunzu na mbunzu. C'est là où nakolakisa bino moi je suis le plus dangereux. Donc mpona kosilisa, nayebisi bino ti bonane soki nazwi batwasaki dila te, nakosisa carrière ya cet individu, mon collègue l'artiste musicien Ferre Gola, président na bino. Mais avant nasisa carrière na ye wana, nakoki kobete mbasu na mongongo. Je sali moto mbongo ya makasi, le pétrolier JD Fitoko, le pétrolier JD Fitoko, mokonzi ya Ngaba. Nazozela, bayebisi nga deja oza na Portugal, nazozela. Sans oublier masa na nga Zéphirin Moulemvo, le kamikaze de Japan na Switzerland. Je salue mon petit frère Guilin Arata Nzongo, Mefuda Bamomi Pietele Pietele, les grands traiteurs, sans oublier les boss Fire Basket. Nayebi kalingaka ne kombo ya boss te, mais ngai napesi ye. Je salue aussi mon frère, mon ami, c'est frère bien Guy Basket Nakin Batosakidila. Que l'Éternel bénisse, protège notre plus beau pays, la République démocratique du Congo. Tosakidila l'Éternel. Tosakidila public. Merci son excellence. Vive la RDC. Merci. Voilà, nous sommes arrivés à la fin. C'était la Didier Nzongo Mokonzangaba. Il a tout dit, hein, je pense que. Nakobomata angaye. Voilà. Merci beaucoup à Mo nazoloba mpe soki esalami ekokomelanga mpe mwa mindondo te. Yo nde osisa ngo na Bagaulois. Nakosisa ngo ndeni? Bino bato bozoyambanga, tokosisaka na bino ensemble. Bapropos eza ya Didier Nzongo. Ah, c'est pour ça boza mpe mali, donc bapropos ya ngai. Ah oui, moi je pose mes questions. Donc je répète aussi, public, excusez-moi, oyo nyonso nga nalobi mpe nazoloba etali nga, etali bato ya presse te. Voilà, merci beaucoup le véritable candidat Willy Moucheni, le bon séjour au Congo là-bas, de bon guérison à toi. Je te monde, je te salue. Merci à Jésus Moulumba de cœur de Béni Barcelone. Merci beaucoup à Mamie Minzemba, à tous Pepele Yambetolo, pour qu'après aussi, merci pour la première dame Lausanne Motema Vego Belisha, ba parent d'Ilouawa, un enfant pas comme les autres. Merci beaucoup à Désolé, à mon agence privée, Dadi Mavungu Vungu, Legui Basket, Héritier Basket, je vous aime beaucoup. Bienvenue, merci à toi, Ngoya, pour qu'après aussi à faire basket qui était derrière la caméra. Nous sommes arrivés à la fin. À nous revoir prochainement sur Nzamba Bateli Biso. Merci beaucoup. Bye bye. Check.